le 2 avril ezali mokolo oyo nzoto ya papa Simon Kimbangu balongolaka yango na Lubumbashi bayaki nango na Matadi Mayo po ekota nkamba. Bandeko na ngai azo expliquer bino mokolo ya lelo. Na 1921 papa Simon Kimbangu abandaka musala na ye le 6 avril 1921. Après baye kokanga ye. Tango bakangaki ye basambisi ye na ndege akotaki prison na Lubumbashi. Mingi baye bakate, mingi balobaka ke tata Simon Kimbangu bakangaka ye po ayaki kolamusa moyindo. Oui, c'est ça. Mais ayaki kolamusa moyindo na biti nini? Abandaki koloba pe likambo ya Nkolo Yesu. Ke Nkolo Yesu azali moyindo. Ngai nazali motindami ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu pe tango ayaki alobaki tata na ngati ndinga. Mais Nkolo Yesu aza Nzambe. Mais ami lobaki teke ngai nazali Nzambe aloba yango te. Alobi tata na ngai atindinga. Tango tata Simon Kimbangu aye alobi nazali motindami ya Nkolo Yesu. Donc Nzambe amikitisaka koleka motu nyonso. Donc yango esalaka ke ba compliquer tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu ndimaki konyoka mapona yo moyindo. Po za peuple oyo okwaya maka na lisumu déjà banda na Adam na Eva bakoko na biso. Première génération mundela zalaka te. Azalaka te bango nyonso bazalaka ba noir na yela bino histoire wana. Lisumu wana ya Adam na Eva basalaka basenga bolimbisite. Esalamaka peka na Afrique awa. Na nkamba Nouvelle Jérusalem esika basala moto. Esika wana historique nango ezali. Lelo journée ya lede tokolobela mukolo ya lelo mena obakisela bino mwa makambo oyo. Mukolo babanda komema tata Simon Kimbangu na Lubumbashi na train. Tata Simon Kimbangu abi avant ngana kende il faut na mona mama na bana. Mundela boy abi en tout cas omona bango te okokende. Ye pa lobi nga pe na okende te soki na moni bango te. Ba meka ko kumba train ba força ekenda te. Babi tellement biso ba mindele to mema yo moyindo mata okumba. Munde moyindo amatia kumba esimba te. Ti ba yeko kende na kamba ba ke kozwa mama Mwilu na bazalaka na papa de Lungana na papa de Ngenda. Wala papa kisolokele si bakanga ye déjà. Ba ke kozwa bango mama Mwilu isi bango bokende nga na zoya. O to eda train o batato kende bite bino bokende nga na zoya. Mama Mwilu aliaka na makolo na bango. Et puis ba mindele bazalaka na train mama bakende okuta isi mama Mwilu esi akomaki. Batune ekuta komi ndenge nini bakamwe. Tata Simon Kimbangu ayisaka papa de Ngenda nini? Wala papa de Ngenda na 3 ans. Abise de Ngenda esika nazokende na kozonga te. Mais na pesi yo programme moko. Ndenge na keboy soki na kufi. Nzoto nange ekoti na mabele. Calculer pendant 9 ans. Tika yango pendant 9 ans. Soki 9 ans ekoki yaka kozwa nzoto nanga ozonga na yango na nkamba. Oyoki na yoki papa. Wana papa de Ngenda na 3 ans. Atalaki atate me ayebi ke de Ngenda se réincarnation na ye ke ekosala mabongo. Et puis ayebisi papa de Lungana yo wana Nkolo Yesu. Ayebisi yo bakobosa na okezwa mwana nanga. Donc bakokanga mama Mwilu akosala prison na nkamba. Mais yo bakobosa na okezwa mwana nanga. Po Nkolo Yesu esi déjà ni okwa baki na tango wana. Tant oyo ezali su tant adjon kwa matin. Donc mama Mwilu asalaki prison na nkamba. Ayebisi papa de Ngenda ke ekoma na mikolo koya bakokanga okende ko rejoindre ndeko na yo esika zali. To koma na 1960 nde sikoyo papa de Ngenda ayeko sangana na ba pied gauche bakena Lubumbashi nde bakenda kozwa nzoto ya tata. Babimisa cercueil o bakundela ça fait 9 ans. Mais bandeko nanga na koyebisa bino cercueil wana ebeba te. Papa azaka na kati abeba te eloko te. Suki normal, nzoto normal, température normale, abeba te. Boluka bosa la recherche pour découvrir. Ti lelo nzoto tata Simon Kimbangu eza na kamba. Bakunda yango lisusu te. Suki ekola ka bakata yango, manzake bota bakata yango. Température 52 degrés ti lelo eza na kamba. Siko lelo eza journée ya ba pied gauche. Ba o bakendaka kozwa nzoto ya tata. Ba o bakendaka kozwa nzoto ya tata. Eza makambo eza très important, il faut kolanda yango. Po eza histoire na yo moyindo. Nzambe akitaka tina yo miracle o ya sali, il faut to lobela yango pas par pas. Eza na batu ya ba église des noirs, bande ko na biso ya église des noirs. Balobaka ke
Papa Simon Kimbangu ezalaka yete. Papa Simon Kimbangu azalaka na kamba te. Nzoto na ye mindele bakenda lango. Na kamo ya bino c'est ki boyebi Kimbangu te. Boyebi nzambe o biso to bondelaka te. Franchement, mundele akoko kene na nzoto ya Kimbangu. Est-ce que bo raisonnaka tambolo baka bongo? Batu mususu o photo bakanga eliputa ezalaka yete ezalaka papa se même pas dit. Yango mona moyebo évoluer ezali te po ba makambo oyo boyebaka te. Et puis bozaka bateti so bazo expliquer bien likambo eza boyete. Bako kangama nango ezaka kabongo ka ndenge bolobi etikali bongo. Et pourtant yebi eloko te. Makambo nyonso eza na nkamba Nouvelle Jérusalem. Oyo nyonso aboyaka nkamba yende mobundisi ya Nzambe soki boyebaka te. Alors makoye sabino pona photo bolobaka kezaka papa mpadi. Bota la photo o na tie. Photo o eza ya l'an 600 na Egypte. Tata Simon Kimbangu azalaka moni ndenga za lelo ndenge pe azalaka. Ndenga azalaka en panne na 1921. Na l'an 600 na Egypte azalaki pe kaka bongo. Sikoyo baneko benga na nkombo ya Tumos. Azalaki en panne. En panne wana yango ayako zongisa ngo lisusu na 1921 po etika la histoire que azalaka déjà na tango wana malgré azai bandeli ya mokili mais na bango kuna na kombo bando bya koko na sondo benge na kombo ya Tumos azalaka kule mta pesa yango mayele ya kosa donc science ekendaka mingi na mboka na Egypte yebita pesa yango mayele ya kosala biloko boya pesa bango mayele ebele tango banani bayekoya ba arabe bayekoya bayeko ya ndenge zaka baye na mboka bakuti bayindo kobota na bayindo kosangana bayeko kome ebele bayeko ya ebele ba ale babengana bayindo babeta babuka ba neutraliser makambo nyonso ba récupérer mboka na bakuta histoire déjà que tout monde azalaka déjà na mboka wana photo na ye yango yo. Alors tango bakuti yango ba changer kombo ya tout monde batie yango tête Moses bazana histoire wana Nzambe ya bakoko na bango babengaka ye. Ozomati batia ba pharaon wana to comprendre bango te za erreur mais tellement babimisi misère civilisation na mémorial auto zotonga ba histoire wana nyonso yango ndezo bima ezoya ekoya na pamba makambo wana nyonso. Alors soki ezalaka Tata Simon Kimbangu te elingaki kokana na bilamba na ye ya l'an 600 te elingaki kokana na po lelate liwana elingaki kokana te eza lelate na yango ya elingaki continuer yango na 1921 po yeba ke ye wana kaka mendenge bolobaka bongo bolongola yango na mitu tata wana o padi so bobengaki nani na ye bakata komone bien te ye azalaka corrompu epai ya mindele soki boyebaka te il faut boyeba yango azalaka corrompu epai ya mindele akosa makambo ebele o même tata asepela nango te makambo ebele ezobimaka na libanda boyebi vraie vérité ya tata molimo mosantu te. Vraie vérité ya Nzambe eza na nkamba. Po ye moko aza na kati ya nkamba. Ye moko Tata Simon Kimbangu akufaka te. Asalaka réincarnation. Aza na nkamba Nouvelle Jérusalem. Yango mikolo so otali bien bato azolotaka bandoto atindaka bango ka na église kimbangiste. Azotindaka bango pe kaka na nkamba. Bato azo révéla ka makambo. Potango ekoki boyeba ke aza na kati ya nkamba. Aza na kati ya nkamba. Tango ekoki yango wana bato bakoma kozoba révélation na bokoyoka teke ati ayebisa yo après tinda okende na église moko boyo na église ya kitwa ya bangunja soni te akotinda yoka na nkamba mangomba wana eza mabe te mais bo comprendre il faut boyebaka ke Nzambe molimo mosantu Tata Simon Kimbangu kianga aza na nkamba mokokisa bilaka tokomi siko na époque oyo nga kokisa biso bilaka oyo alakaki biso tango ekoki bo découvrir ba réalité oya ebandeli ya mokili oyo tokosami mingi na lokuta mokili oyo ba construire yango na lokuta siko tokomi na tango ya vérité po moyindo azo esika na ye liboso oyo perdaka na tango ya kala. Merci beaucoup.